na justice na biso moto aza likolo ya mibeko azali te moto nyonso aza na sa mibeko oyo tu azolinga koleka na liboso ya mibeko akozala sanctionné. Ntango naye kozwa zemi ya mwana oyo zemi ekomi 7 mois aye kobengisa nga na Kinshasa mwasi abetisaka nga makasi ngai na zemi ya mwana oyo 8 mois. Après ntango amoni nakomi kosenye makila azolobela bapolisier oyo bokende kobwaka mosika dossier oyo nzela bakoyoka so ntango balobeli nga nke mwasi ya ntango mwa bapesaki ordre soki oye tokende kotika yo kuna nga mpe na bangi na bite ya kokende kobetisa nga na kimi nga na mwana nakomi lelo nalala wapi ntongo etani nakomi koluka bisika mpola vie moko difficile. Bozwa dossier ata mwamba bozobomba yango maintenant dossier ya boye institution de la République ya Sénat ezali institution de la République. Est-ce que cause le dossier boye yango nazo na bino bato kolekaka je bato FCC bozina ba pasteur bokoyeba ke tango biso tozali depuis dossier oyo bandaki bamosusu bamonaki peut-être soki ngai na bandaki yango balobi son abandi dossier boy mais dossier yango je pense monde entier batutu bamoni yango c'est pour cela lelo bokozala bokoyeba ba détail puisque na justice na biso moto aza likolo ya mibeko azali te moto nyonso aza na sa mibeko oyo tu azolinga koleka na liboso ya mibeko akozala sanctionné. Donc moto nyonso azali redevable devant la justice congolaise. Yango nazoloba ke bokomona awa tozali boso na mama moko ye moko akopesa détail na ye akopesa kombo na ye boyeba eloko nini epousse ye akoma awa na bureau ya yokason akomi na bureau ya yokason ndenge ni pourquoi aza na bureau ya yokason puisque yokason azali kolobela le peuple d'abord azali moto azali koloba ko soutenir action à président de la République azali moto kolobela ko défendre IDPS yokason azali moto azali kolobela makambo ezali ko salama et puis ko terme la banti valeur yango ya lobi ke na kuiko linga na le kabongo te yango na ye pa na yokason dossier na ngai ezali boye bakangaki ye akendaki prison kokoma na prison yango tokoyeba nini esalaki akoma na prison nani akangisi ye mwana wa aza na ye azali mwana ya nani bokoyoka détail boyeba ke nini ezali kosalama après cela nde sikoyo na kokota détail bocomprendre ke makambo nini ezali kosalama namoni awa oyepa na yokason dossier na ezali ndenge nini nga nazaki moto ya mosala ya lexi tobanda kobimaka nayo après abengeli nga docteur moko docteur atali état santé na nga abesi résultat abomi nga so auti Kinshasa ake na Kindu azolinga nga kokolinga wana tobandaki kolinga wana tobandaki lelo te tobandaki depuis le 10 janvier 2014 ntango naye kozwa zemi ya mwana oyo zemi ekomi 7 mois aye kobengisa nga na Kinshasa kokoma awa na Kinshasa avandisi nga na résidence na ye na Gombe kote ya Institut Française sikoyo azalaki na habitude ya kotindaka moto aye kozwa nga kaka siko namona lisu kaka garçon wana ye o papa azoluka o garçon oyo yaki koluka ye komone nani komone Léon aza jardinier na lopango nini Léon siko ntango aye o papa azoluka tokende bona kuti mwasi na ye na kati ya lopango mwasi abetisaka nga makasi ngai na zemi ya mwana oyo 8 mois. Après ntango amoni nakomi kosenye makila azolobela bapolisier oyo bokende kobwaka mosika siko toke na bapolisier balingi bambwakanga kote ya fleuve esika wana eza pont moko ebimi Kinshasa na Brazza siko mama moko abi papa o mwana mwasi abitami makasi bo abimi na ozokitisa eza nini o mwana mwasi
azobe banana mama mwasi Alexis Tambo mwamba siko bourgmestre wana ndenge aza bourgmestre ya commune ya Kitambo abi ete ngana okota na problème wana te komisa to kende neti na commune batiki ngana commune ba 22 heures na boti mwana o prématuré na nzela siko tango na benyi mwana ya leki na ye ya mwasi Christian mwana obota ki na date ni na bota ki le 30 août 2019 OK siko ba meminga baki kotika nga na hôpital ya HJJ ba komelinga bakisi après tozongi na nga tango mwana ko isine fumwa mwasi abeti singa lisusu atumbi biloko na nga baki kobwaka nga na terrain ya commune ya Ngringi bourgmestre ya commune ya Ngringi adjoint abi siko finalement mama mwasi ya Tambo mwamba zoluka nini juste eza nini na problème obakwa koboma yo pamba yo aozana ndebote nga na lobele na ndebote ale bango etanda ya Tambo mwamba na ba policier na baye koyebisa bourgmestre ya Ngringi bayebise mwana mwasi wana soki aye mama abiboya na ye bokosanga mbongo te siko tango balobeli nga ki mwasi ya Tambo mwamba pesaki ordre soki oye tokende kotika yo kuna nga pe na bangi na bite ya kokende kobetisa nga na kimi nga na mwana na komi lelo nalala wapi tongo etani na komi koluka bisika kolala vie moko difficile siko bato ya kolobela nga siko yo kozonga lisuku na te kende ata na église ya mama olani osala olala kuna lisuku mwasi ya kolandisa lisuku kuna ake kokosa kuna nga naza mwana ndeko na ye bato ya église babi komisa tozopesa yo 100 000 francs tofutela yo ndako na kan kokolo po soki ye ayeba kaka ke yo ozomona na lisuku te ozala ta na kan esika ya sécurité na kan kote na ke ovanda lisusu na ye komona ba 23 heures 8 personnes na ye moko aye kobima wana oyebaki ke tokomona yo te ngai na kosomba ta jimel esika nyonso ozali tozoyebisa bongo mwasi ya Tambo mwamba ye nde moto abana olobela nga bongo siko ezala chef ya quartier bakapitaine bamajor azokangisa bango monoko abi mutu akotia liloba na dossier oyo na kokanga bato nyonso babangi ye bakonzi wana na quartier 5 na Kankoko na ndenge bazomema nga azopesa bapolisier wana ordre obopasola ye bilamba bapasoli nga bilamba natikali na sikiliste na soutien siko mpona kota wana na kan siko mpona kota na mutuka na bandi koboye na kota babandi kobeta nga bamontare baye batondeli nga tala mwasi ya Tambo mwamba babandi kolanda biso nsima mbala moko ake azangi moyen ya kosalela nga mabe bake kotika nga na bazalaki ekeri moko na bato ya service ya enseignement ya général Kazimoto na base ezolakisaka bato wana ya service ya enseignement ya général Kazimoto na entrée base to bango nde bakozala bakena kolobela ye ke mwasi wana aza na ka esika tel bango nde bakepesa information siko ake kotika nga na prison kuna kote ya tiki nga na beti kuna mema ye pesa na kadi kwetu siko na prison kuna kote yake na kotika nga na atiki nga kuna ndenge ake kotika consigne kuna na prison abi mwana mwasi abeta inane awa na prison nalingi likambo na ye eyokama lisusu libanda te navandi na prison kuna nasali kuna 14 jours apesaki ordre ke nga navanda na pavillon 9 so moto aye kolukanga na moto wana amonana te siko avant tokoma na prison ezalaki mama moko apibliaki image wana ndenge nazalaki na sikiliste na soutien ye lisusu azwi mama wana akotisi mama wana mpe na prison komone ami
akotisie na prison abotolie na telefone pona nino tui biso image siko batu na prison kuna babia wana prison il faut mutu asala ta des soki osambi batali dossier na yo ndenge ozosambela la après de bakateli oke okosala inane usoti 2 ans mais yo tomoni mukanda te yake osambi usoti tozoka finalement dossier ezomonana te komisa tokobomba yo awatende babimisi nga siko na ba 10h na bimi libanda 10h à lobby 10h ya lobby na bimi libanda siko nde na natali vraiment vie na nga eza na danger bato babimisi eza bato ya chef ya prison bato ya prison nde babimisi nga ok oyebi na minute otango bozalaki na ntambo mamba na Kindu adresse ya Kindu eza adresse nini na Kindu alukelaki nga ndako na tribune na toloba 3 mètres na tribune toba na place de la femme ande esika alukelaki nga ndako entre mairie na tribune alukelaki nga ndako kote na lopango ya Selefa ok na est-ce que oyebi dossier oyebi Jean-Pierre Nduya Jean-Pierre aza mutu moko azali kolinganga Jean-Pierre alobelinga ke kolinga ete papa wana aza mutu azana ba makambo ebele linganga nde siko yepe ayoki problème wana akangisi Jean-Pierre wana na prison ndenga alobaki ke kolinga ete donc lelo Jean-Pierre wana azalaka mona na kate bakolo fa Jean-Pierre oyebi dossier ngambo ya Jean-Pierre te bakolo Jean-Pierre wana bafanda na commune ya Kasese na Kindu mais nazoyeba te beta nano d'abord explication mususu na Kiswahili bongo na kota siko détail pesa explication opesi na Kiswahili en tout cas niko ashangana sana vile bandu kwangu banaanza kwenda ngambo ya bibi yake na Tambwe Mwamba bananiona mimi mtu mubaya atuka ni hai kabisa ndio ya bandu kwetu ya Kindu mie Tambwe Mwamba hayuko minjo wa kwanza ndio anza kunipenda alianza kupendana mwanamke mmoja jina yake Fatu ndio jamaa ule mwanamke bakamkimbisha sasa alinitiaka mimi nani daktari anasema umwangalia kwanza infection au umwangalia tena test ya damu kisha kumalizana na daktari ndio akaanza kunipenda akatoka Kishasa nenda Kindu anaanza kunipenda sasa nilikuwa na mimba ya mtoto 7 mois ndio akanitishaka huku nilianza kuisha tu ku parcelle ya muloko wake mwanamke na mai Emiliano sasa mimi nafika 8 mois ndio sasa tuna bibi anatuma mtu mmoja anasema wewe ukamlongofia papa ndio kwa kuita kufika tu hivi ale kute tu bibi yake mulupango na maseo mmoja katolika akaletaka ordre kwa policier ndio baanza kunipika akanipika pale tisa lionaka mimi naanza kusenye damu akaletaka ordre mwende mkamtupe mbali na huko cho sasa kwenda kwenye kwa kunitupa kote ya fleuve nani pomo iko pale kutoka Kishasa na Brazza bata kunishusha pale ndio mama mwa akatokaka mugara yake pale mimi niko burgmestre wa Ngaliema bata kunitosha kungaliema ni kwa burgmestre wa Kitambo sasa hii ni maneno gani hivi mwanamke anapikiwa mubaya hivi huyu mwanamke kwa kolokana na bibi wa Tambwe Mwamba njoo mama anasema tukua kumwacha huku njoo hapa ana jamaa njoo sasa ule mama anasema tuwe kwa msa twende kukomini tunafika kukomini pale anasema wewe uikale angalia maneno yako au kesho tulizane kwanza sasa tunafika 22 mimi nazana mtoto mtia premature chance mimi nakuwa kuita mtoto wa muloko wake kwenye nilianza kuisha bana kwa kunibeba sasa wanaenda kunyacha kwa shijiji sasa banaandika madawa yote kunani ya kunyushia tu njoo tunarudia tena kunyumba deuxième tour mtoto shakwa 9 mois bibi akanipikaka tena malapi ale troisième tour nikamkimbia tena ukanisa ya Onange anafuata tena kule baka nikibisha tena muka anafuata tena kule anaenda kuniacha ku prison
14 jours ndio nilishaka ku prison. Sasa ku prison banasema vile wewe hauna mbarua ya kusema au banakukatia miaka au miezi hatutaweza kuchunga hapa, ndio bananyacha. Sasa nilisikia tena papa Molière kwa sementa mwamba anasema mimi ni kubibi wa polisi wake ni bongo na ule fédéral député mon provincial banatoka kumunome nani député pona yo lokolo komiawa susi na yo ya suka likamana yo ezali nini olusengi nini susi na nga papa na nga bisika nyonso nga nazokende mwasi azoyeba kaka bisika tu l'état congolais asala nini nazosenga justice eza na mboka bameka kolandela nga problème oyo mama Christelle Fwanga aza chargé ya droit de l'homme atalela nga problème oyo assemblée nationale nazobosa na pete baba mama o balobelaka basi na chef de l'état justice eza na mboka ngai mwasi ya ntambo mwamba zolobangaki yo oza lokola fourmi oyebi combien mobali na nga limusa un jour nakotia mbongo na nga danger okotikala komona na lisusu te bakolimusa yo sikoyo biloko ya bongo ekomi kobangisa nga awa ndenge na bimi prison soki ayebi ke na bimi nayebi nini ya kosalela nga te leo moni naza na kobomba naza na insécurité te bisika ya kolala eza te kolia na nga pasi toloba muntu abengisaki nga na chasa akomi kowangana mpona mwasi na ye alobeli eke soki ondimi mwasi wana na mwana nga mpe na kosala no divorce muntu abengisaki awa ezali ntano mamba ye nde abengisaki nga bon okopesa numéro sima okopesa numéro ya telefone oyo ezali permanent avant na clôturer nazokota sikoyo boyebi ke biso toza na kati ya état de droit ça fait mal ntango yo ozoyoka dossier wana peut-être ni de près de loin ozoyoka dossier ndenge ezali muntu abengisi mama oyo awa na kati ya Kinshasa balingana na Kindu depuis 2014 le 10 janvier depuis 2014 bazalaki déjà alobi te lokola nayoki koza na zemi sala tu oya na Kinshasa aye na Kinshasa akomi ntango mwasi ya oyo atango mwamba yoki kete madame oyo aza na zemi yango azoluka par tous les moyens à éliminer mais toujours c'est maintenant justice puisque cour de cassation vous allez comprendre bateau tant bien bozo dossier en tamwamba toujours bozo dossier en tamwamba bozo bomba yango maintenant dossier ya boye institution de la république ya Sénat ezali institution de la république est-ce que cause le dossier boye yango nazo le bino bato koleka je bato FCC bozina ba pasteur soki ba deni nani soki songolo nani oyo soki ba deni nani oyo akomi pasteur moko boya akomi koloba akomi koleka un pasteur de voilà ngai dossier oyo si so ba tambo mamba démissionner té nous les combattants de l'île de paix et le peuple congolais nous allons marcher tokotambola puisque il faut dossier naye azali a dédommagé mwana mwasi oyo abengisa ye vi na ye d'abord akeiba subisa izeni justice azo mérité na réputation na ye te ke dossier wana soki ezalaki dossier ya IDPS ou bien ya Kabund ou bien ya Kabuya elingaki asala mandenge nini bolingi bolata yango Kabunde absolu Kabuya mais oyo ezali dossier grave Tambwe Mwamba président ya Sénat. C'est la haute trahison. Bino boyebi ko lokolanda via fachiti na ndenga zoli ya kwanga. Na ndenga lia kasi chaka madesu. Nyos boyebi ko loba. Dossier oyo na nzela ba koyoka son. Nyonso combattant nyonso oya ko linga ko contribuer madame oyo pour azar bien protéger numéro na yona ko pesa yango. Numéro ba ko pesa yango. Oto akolinga apesa quelque chose. Bobande ko tungisanga yoka so la dossier batikiye maintenant na zozo dossier na lobi tokotika te puisque tambo mwamba balinga betam kuna ba na FCC ba ba
Ce qui doit savoir les d'épaisse. Denis, ça vous les galeries qui étaient fait une azamani prophétie, messieurs. Yo mon prophétie aussi quand on a pouvoir te. Boza bandoki. Boza bandoki. Tambi mwamba. Na sengi na kubla na nini. Ba magistrat. Na sengi na présence d'abord président, ou les dossiers à justice. Cour de cassation. Le col attend membre d'abord à ingérer. Il faut pas y boyoga. Janine m'a bon aussi dossier au levier les parlementaires sont en train de m'ingérer. Les parlementaires debout. Hein? Bon, le but des parlementaires debout, parce que mais le dossier yango yo. Moi, ça bat. Ceux qui ont lobby, pièce contre pièce. Moi, moi, cité à Zana Libazité. Moi, moi, est-ce que l'onguier retourne? Donc, pièce contre pièce, yango, il y a pièce contre pièce. Moi, ya tamwambate. Ya mona sengi ba juge, ba dossier, ba saisir dossier oy. Tambe mwamba za la ozare. Soki ba kamita mwambate biso toko marcher. Nous allons marcher. Toko pesa modo toko tambola. Dossier tambe mwamba za la poursuivi. Dossier nous pour kolanda ya idepes. Kabunda ke kolia tsombi na ndubanga na kingabwa. Akomi ko tonga na monga full. Papa. Tout nyonso one information to bimaka. Information yo se bimaka ezalaka. Ote ide pesa komi ko loka ba milice. Justice. To sengi mena justice à saisir le dossier, procureur de la République à saisir le dossier, Tambe Mwamba. Azala Ozari. Tambe Mwamba a démissionné. Azo mérité na honneur na été pour salir le dossier boy. Bazo mwana mwaso en charge. L'État congolais a en charge. Moutouzo Kangisa, aux émissiers. Et puis, ils ont un monsieur, Jean-Pierre, famille Jean-Pierre. Baloukaye, Jean-Pierre, Nakindu, Balimisaye, le collègue Alimisakabat. Donc, toujours risqué, moi, je suis battu, puisque, bisous, toujours, que tout le monde, dossier, on est acquis de Boston à l'habité, tout le monde, mais dossier, Oyo, toujours, Senga, l'État congolais, à Kota Yango, à l'immédiat. Tamboué Mwamba, à son mérité, place en tête. Yemo Sana Nezani. Azoli va préparer coup d'état à ma président de la République. Mais dossier yango. Pièce contre pièce. Nani amoni libanzo ete. Nani amoni mwana libanzo ete. Azali ya mwasi azali mobali ete. Pièce contre pièce. Soko tani azali kama kotuna te. Pièce contre pièce. Hein? Pièce contre pièce. Donc Bisoto Sengi, c'est ça le moment où nous devons nous débarrasser dans le système ya bateau. Biso tozali na règlement compte tenta mwamba mais dossier ngoyi zo charge na yo ce que zo charge na yo ozi en considérer ozi en charge mais problème biso zali te mais tango en danger bazo menacer il faut zoyer au pesier hein mais non mais tambo mwamba na mwasi ne soki mwasi azo sana tambo mwamba nazo tinda ye ce n'est pas lui ezali tambo mwamba nazo tinda kete kende menacer. Il y a que pour honneur na yanga izo be honneur yango suka ya monde Europe États-Unis monde mobile na yebi que même na présidence partout na ba ministère na ba assemblée nationale janine ma bonne dossier mo to yeba ko traiter bimisa ce motion ba sénateur bo bimisa ce motion contre motion bo bimisa motion bo bo sale bo voter motion sénatoriale contre tamam asa destitué bobi misayango tala to ena bino to zana bino team rolio soya zela puisque au moins comportement bona bino musana bino ko botre batu mapangu bino kozo mbanda kwa batu bino konyoko le bana basi ya batu bino kozo mutu via mutu donc droit de l'homme bo respecter yango ti. C'est pour cela ngai yokason na lobby dossier oyo les lot ndenge to lati yango boy ndenge na zui les lo boy et ko suka lelo na lobby te soki réaction zalité biso to ko sala marche pour que tant mamba za destituer na dossier oyo na devant na ya ko sala dossier boité o bengisi mutu o sundoli ye akeya boti basore balinga babete masasi bale ko pesi ordre ba bomae donc moi na masi ati apesi basore lui ba bomae voilà aza criminel tango bisi déjà parole au bisi basore na butu kende na ye bo bomae cela veut dire quoi? Crime contre l'humanité. D'abord, il y a un criminel. C'est toi.
Tant que nous attendons auprès du chef de l'État à cette guerre na est. Est c'est ton temps mwamba. Et ça yo. Les réseaux sociaux le président guerre on tant que bande depuis na pouvoir. Guerre bande depuis na kate. Mais président de la République a mis ça le dit que comme garant de bon fonctionnement et commandant suprême, il y a ça prêt à aussi sa guerre na est. Alors s'il faut donner ma vie. Bino pour profiter, boye bi tentation bozo sala, facha vous fallait dans le week-end. Bozo été. Donc dossier oyo boyo ki date oyo tambe mwamba bandaki kolinga mama oyo alingie wapi? Azalaki ko travailler ba kina ko bane musala no hotel. Aloki na ndako na ye. Tango aloki musala ye azuye abandi kolinga depuis 2014, le 10 janvier 2014. Ce qu'on totalisé depuis les 10, les lorsque moi Nazaria. Maman, moi on a combien déjà na combien? Moi na coxi déjà une année. Moi si entambo moi bazolo banga que moi si on a zana problème ya mutu. Nga na zana problème ya mutu te. So qui est mon konde azana problème ya mutu nga na ebité. Comment y azolo ba moi na za moi na entambo moi mate. Kasi akobima partir ya ma campagne na lopango ne kuna ayetina ka kokolo ba kozinyo so ba ezala ba colonel ba major ye akangisi ba momuno ketala bota le logo ngana za mwasi ya président ya Sénat muntu akota na problème onte bato ebele elekeli bango muntu autima campagne ti esika nazali akota na kati ya ndako aye konyokola mama mwasi wana yebi kwa mwana yeye comment na ye Jeanne nani comment na ye Jeanne nani Kasereki Jeanne Kasereki OK maman Jeanne yo mutu zenti bide bato ngobuma bato justice va saisir le dossier bakangata bakangana madame na ye bazaba vrai criminel c'est ça puisque tant que yozo kana moto déjà ezalaka crime contre l'humanité yozo kana moto kitena oboma yo oso bomile ya moto. Donc justice a saisi le dossier. Na sengi combattant nyos congolais nyos bisika bozali numéro zo pesa ya mama oyo. Poto zoyer donc batiki ni. Ngai mo na pesa numéro. Na pesa numéro na ngai. Ndenge bazabo batiki batiki ba pesi robo izali ya boloko. Ndenge zabo. Robo izali boloko. Mama pesa na numéro. Numéro c'est le appel sangai. OK, merci beaucoup. Nazo pesa ngai. Puisque yo ba koyo ko lukayo numéro na yo ba ya kosala mabe. Bon, je donne mon numéro ngai na banga ngade. Biso ndeto bangi saka. OK, na ngani lipa. Numéro na ngai nazo pesa o ezoleka, o bana koleka plus 243 89 68 073 au commis plus 243 89 68 073 donc numéro wana au bengi yokason sur WhatsApp vous envoyez donc au bengi numéro wana za direction ya yokason vous avez directement donc fait ça orientation maman wana zali place ni nazali place ni donc tu fait ça ma solo donc na lobby boye le cola dossier ya tambe mwamba coalition étalioité. Oyo ezali dossier personnel. Ezali dossier te ba peke sa wote coalition. Dossier soki zalaki bino tango mona ki kabon. Bo décision e botuna kawa. Bo kende le kamo consulter, oui ezali dossier maman ba to azali vie na eza en danger. On ne pouvait pas kotika mutu mwasi abatu azali en danger. Azali mutu azali être humain. Azali mona abatu. Donc, il déjà en danger, c'est pourquoi Bisso Balobeni. Il y a les peuples d'abord, tous les gens qui ont dit que le dossier est à la Kosalama. Donc, tous les gens qui ont dit une solution. Maman Kobangate, donc tu es là. Zala l'aise, tu as à disposition. Ceux qui ont mis maille, ils ont maille. Ceux qui ont agi, ils ont agi. Donc, tous les gens en attendant, tu continues. Nanda, puisque ceux qui ont les lois la kiwapi alala kiawa pona nini puisque ba uti ko bimisela makala azana esika kolala te azana esika te
bazo luka ndako nyonso azo kota adresse bazo pesa moi si on a ça les recherches bakate motu c'est pour cela azaliawa vous comprendre mboka na biso il y a des criminels ya ba FCSO ba criminels na basi na mibali ba criminels c'est grave vino ceux qui fatiguent ceux qui sur le lieu de peste mais le changement est mais na sengi congolais nyonso numéro na ngwana précis numéro na précis ezali que to soutenir le président de la République tous à la même morale to soutenir na bien sûr lobby président aux na Goma lobby mardi président aux na Goma makambo ezali ko salama ezali que mboka na biso tous na bolingo puisque bino bokolo peut-être bazie moloba boy mama tamba kenaki na kindu biso tozala kate ah tu as tozala mama bikola wate ah tozolo ba dossier ezali d'abord congolaise donc la zali mwana Congo yango tozolinga changement ezana ngama na biso bisika tozala même moral dossier oyo justice à saisir yango à l'immédiat donc tozala déterminé comme un seul homme pour tout ba système ba voler oyo hors état de nuire donc ça la marche pour ta maman base à destituer à l'immédiat j'ai dit et je vous remercie.